la likonzi ayambinga sitoko nde na yusakibino ya zali bongo le grand parrain lokola na kiti awa na Kinshasa na iko kuta na bongo na likonzi protège pona makambo oyo na yeli yango eza bongo makambo ya sérieux oyo bana na bino bana mboka bana RDC Kims Dadju bambassadeur ya mboka na biso ya culture baza ko sala makambo mikolo yo na mboka na biso alors na ye pona to sala mwa réunion likondi akopesa idée to zala na kata villa ya likondi protège ndenge bozo mona awa papa Juna janana RTL oboyebi wa chaki petit wana litoya jina ite ezanga lelo toko sili sa makamu nyoso wa nakati ya vila bubul iyo ndela likonji protege lingi bozo mona na uti koya na debake vrema lelo ezali bongo le jour ji oyo fami bubul bayambi vye na bango bayambi papa ya ba star ya mboka na biso RDC donc eza lisusu di kambo ya kobomba te toye bana ba décider babi papa kenda na kin kenda na Congo RDC kenda kosolola na bakonzi biso toza koya ba inversi na mboka na biso to sala ba makambo ya kitoko akati ya mboka na biso ba million o toza nango papa biso tolingi tozala exilé na mboka mo papa ya te to zongi na mboka na biso to kopesa bongo mokonzi na biso ya mboka Félix Tshisekedi président ya mboka na biso il faut ayeba ke bana ya mboka baza kosala pagai na mboka papa ya pagai na monde entier Kims avec son frère Dadju. Donc, ils allaient et sengo ya trop. Sengo ya trop, ngai papa, na lié déjà na kata kine awa. Na kanisi, dans quelques jours, dans quelques mois, bana na binu amboka, baza koya, boko sepela, boko zala gate, ambassadeur na biso, ya kizil, pour la musique ya Congo, et que de likolo, vraiment, merci. Bubuli yonde la likonji protège, merci à trop, ndenge akeya lelo nakati ya lupango munene oyo somo na sepeli mingi bande ko babulingo ona zalaki bongo tuna jana na RTL normal papa ya basta normal